Ibabo bo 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 bo. Mama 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 mama. Kozanga yo ngana sambwenanga. Mokolo na mokolo oya zo permettre to lo balatina na ye nazo pesa merci pebele ya mapamboli et pa ya mwana nga mobali nga benga ke Jeff amen amen na sepela ni makasi na linga ke mingi pe ya yebi yango zamba pamboli apambola staff mobimba poso bolinga ite ngala ya wate merci pour la ndimana ya pona lesa libota na Nzambe malugo zamba tena kati na biso sikazamba to baluka tena oye deja alobaki amen mais ça va te belé lobi pe bazalaki te basusu bayeka ka lelo tokomeka kozonga mwa mukie na sima ya mateya o bateya ki biso lobi est-ce que ça maman moko ko yebisa ngai thème tozo partager grand thème na biso ezani aza posa mama moko na quartier ayebisa ngai convention na biso thème na biso ya monene tozolobi na nini o toyebi te naza posa motu moko place oza tombolaka mosala oyebisanga thème na biso ya monene eza nini Mutu moko aluba. Et provocatrice d'une nouvelle saison. Amen. Tobetele maboko. Thème na biso monene tozolobela
ndenge ser na biso auti koloba ezali les provocatrices d'une nouvelle saison. Ngai bapesi ngai na lobela les provocatrices d'une nouvelle saison par les actes. Alléluia. Amen. Lobi to pambwa maki. Maman présidente atalisaki biso. Ayebisi biso. Amekaki kokota na kati ya dictionnaire. Atalisa biso provocatrice elakisi nini. Amekaki kolimbolela biso yango. Moko na kati na biso azwaki par na ye. Tomeka kolimbolela yango pe na mokuse pona bato yo bazalaki te lobi. Tobandi na provocatrice. Provocatrice pona ngai awa. Nameki kolobela yango boye. Celle qui est à l'origine d'un événement. Alléluia. Amen. Alléluia. Tobandi ne bandeli ya tolobi provocatrice. Celle qui est à l'origine d'un événement, d'un fait. Alléluia. D'un événement, d'un fait. Provocatrice azali moto oyo ya eloko moko boye komi to likambu moko boye oye komi nangonga moko boye songolo likambu moko boye toke kolobela ngo bongo na mokuse eza likambu moko boye komi to likambu moko songolo ye aluki a provoquer yango. Amen. Ya mibale na oke kolobela ngo celle qui est intentionnellement pour obtenir une réaction de son partenaire. Alléluia. Mutu oyo azoko attirer attention à partenaire na ye. Partenaire en moto ko kolobela biso na kati na Yesu. Partenaire na biso eza Yesu tolanda. Lobi na okaki mote azolobela esengeli biso to yeba ko provoquer ye. To luka ko provoquer Nzambe. Amona biso, atala biso, ayeba ke yo ozali. Alléluia. Soki eza na kati ya ndako ya libala, ozoluka provoquer tension ya mobali na yo vers yo. Soki pesa na kati ya musala, ozokoluka o provoquer bien chef, bien nani aza likolo na yo, bien moto moko boyokani na ye na kati na likambu to pe boyokanaki te me posa na yo ezake ye attirer attention na ye epai na yo. Alléluia. Atala yo. Mama ya biso mote ilobi ayebisi biso basi akala asali bilan ya ba mama na biso. Ba mama na biso bazalaki batoyo batangaki mingi te. Batangi mingi te me lolengo babokoli biso. Na bana oyo biso toboti tozobokola différence ezali. Ba mama na biso baidikaki biso malamu malgré koyekola to bango bayekolaki. Alléluia. Ngai na toyekoli tozokende pe na ba vitesse ya makasi mais tozokoka ko encadrer te bana lolenge ba mama ba encadraki biso. Alléluia. Ndalobelaki yango tomoni ke bakuluna bakomi ebele bana bazoyoka te mwana obima na ndako alati elamba mulai metango obima libanda kuna akomi leloko mosusu. Alléluia. Akomi leloko mosusu. Donc eza tamoko oyo tozolekisa eza tamoko mabe. Bible déjà loba yango eza batao yeye eza surprise te. Eza o déjà toyeba ke kokoma. Lelo génération oyo eza génération moko pourri. Génération moko eza kobungisama. Curieusement, génération moko eza kobeba o eza kobungisama. Bato nyonso wana soko landeli bango bakendaka église. Alléluia. Baza na kati église. Bayaka église omona pa aza moyembi aza intercesseur okuna aza na intendant okuna aza boye okuna zongisi boye bongo na bongo. Alléluia. Amen, amen. Betela Yesu maboko.
nalobela acte oyo bapesaki ngai lokola terme na ngai sous terme na ngai résultat d'une action opération accomplie ou la capacité d'agir. Alléluia. Amen. Bandeko bazokoma bakomi yango. Eza opération. Résultat d'une action opérationnelle accomplie ou la capacité d'agir. Opération moto azosala. Ozosala acte moko boye. Oyo bakumusu bakoki kosala te. Yo ozoko poser acte moko na place oyo bato bazobanga, na place oyo bato bazokoka te, mais yo lobi te ngai natia mutu. Tika ngai nasala acte moko songolo pakala. Bongo na bongo nde tokokende po tokota na kati ya mateya na biso ya lelo. Soki tolobi tovandisama makasi awa na kokontinue kopesa biso ba définition tokolobela ba makambo biso ndenge sengeli tolobela ekozwa biso tami lobi motei na biso amekaki atalisa biso lolenge nini teme na biso ezaleli. Alléluia. Amen. Saison ezani eza période moko boye o eza marqué to likambo moko songolo. Alléluia. Amen. Wana siko tokomi na saison tozokota directement na kati ya mateya na biso. Tolobi saison ezali période moko to ezali likambo moko boye songolo oyo eza marqué. Soki tolobi saison na biso boye ye patalisaki biso lobi biso tozala na ba saison mibale. Toza na saison ya pluie, toza na saison sèche. Mais na poto baza ba saison na bango ebele. O baza na été, o baza na hiver, o baza na boye, baza na boye, wana nga na yebi yango te na bosindo. Toza na saison ya mbula ndenge biso tolobi awa. Tozali na saison, soki totia yango na bomoto boye. Ngai nazalaki na saison, nazalaki célibataire. Et na ekokoma na saison nakomi marié. Na longo na saison ya marié, nakomi na saison oyo ya mama oyo aboti. Donc nazokende na saison étape na étape. Alléluia. Étape na étape nazokende nango. Tozala kati ya saison oyo tozobenga yango biso eza saison sèche. Na kati ya saison sèche eza na makambo ebele to bénéficier nango. Tozo bénéficier na mwa fraîcheur ya saison sèche. Alléluia. Na kati ya saison sèche oyo tozo bénéficier na babiloko ya kolia. Lelo soki na wenze omona na saison oyo okoki kozanga te komona pointe. Partout koleka omona pointe esani eza wana. Amen. Vite écoute besani eza wana. Alléluia. Amen. Donc eza na biloko eza na tana yango. Na ta wana soki ekomi olinga te eloko wana ekozala. Siko soki kutu nzamba sala ngo bongo. Siko biso batu koma yo tikala kaka na étape moko o changer te. Alléluia. Mutu azarabi eza kaka Zambe. Zambe mutu azarabi o changeaka te. Atikala Zambe abotama mukonzi. Aya akiti na sa mukonzi. Akufi mokonzi. Asekwi mokonzi. Amati azakaka mokonzi. Alléluia. Mais jamais yo ko ya l'église. Banda yo ya l'église o banda na ban. Osali inane osaka na ban. Osali 2 ans osaka na ban. Osali 3 ans osaka na ban. Osali 4 ans osaka na ban. Yo yebi atande bakanya amte. Alléluia. Oko marquer saison na yo lolenge nini. Et Seigneur la biso to marquer pe ba saison na biso. Bazo bakezalaki na saison moko na ne moko boye tozalaki na yango ezalaki na basi moko ya makasi na kati na église na biso. Basi wana basalaki boye bazongisaki boye yokanti convention bosali etikali te na manaka ya église oyo etikali na manaka ya église oyo epi ezoyeba na
moto azalaki na kati na ye bazalaki na bato songolo pakala e bamama boye bazalaki. Alléluia. Saison na yo esengeli yo markaka mpe basaison okoki kotikalaka bongo te. Biso ezalaki na église na nini nazobosana ne wana tozalaki na biso na bamama bazalaki na bango. Papa abwaki neka mbela abwaki vision na kati église alobi vision na ye ezali na nde oyo servir Dieu pour être servi. Biso tozwi yango na komite ya bamama tovandi tolobi te papa alobi servir Dieu pour être servir. Biso mpe il faut tosali tokota tosalela Nzambe mpo Nzambe mpe asalela biso. Alléluia. Tolobi esengeli tochanger ekokontinue boye te nombre ya bato fo ebakisama ebakisama ndeni tomonte bastratégie edia bamama so toye tozonga te so tosilisi bamama bakende na bango biso totikala toyamba baka mutu nyonso aza na ka na ye tozoloba ngo na communiqué oza na problème songolo pakala tikala biso tozala tobondela mpo na yo bamama baotikala bobondeli mpo na mamo ata mosusu ti ba 13h banda boyaki 5h so bosilisi bongo tozwika ye na biso toandi otala bamama nini yango baomonana te bamama boye bazomonana te tokaboli yo na yo boketala mama boye yo na yo bokende boye yo na yo bokende boye tosalaki eloko wana toyekolaki kosaisir opportunité wana toyekoli kosaisir temps oyo mosala Nzambe alobi biso tozwi yango tokomisa yango ya biso tolobi te esengeli biso mpe tomarke temps na biso tokotaki na kati ya mosala elelo mosala eza oyo ezali évangéliste ayebi tobengaka yayaka ote ya bamama toza na biso ebele so ya ndenge nini te mais à partir ka ya ne wana nde esalaki mosala etombama ndenge etombamaki. Alléluia. donc ma présidente azoloba awa esengeli tozala bafame sugar bi eza eloko epesaka elengi. Alléluia. Et si kama mama bazali makambo kotikala lolenge moko te esengeli makambo changer yo mama ozala na makambo ezakaka ndenge wana oyo ezalaki te place mama zali esengeli makambo échanger biso basi okoki kolobanga na mwasi na osala lolenge nini biso toza na kati ya badoctrine oyo bapesi basi nzela basala mosala mwasi avanda te asala mosala sikoyo ovanda kwani so omonikela liboso okoka te po mutu nyonso mpe abengami po ateya te me mosala Nzambe eza makambo ebele koyaka kokombola eza mosala Nzambe baacte wana bazopose Nzambe akontana te ngafuna ke chaque samedi ke nika bakiti eza ya baacte oyo opposé. Alléluia. Esengeli yo provoquer Nzambe na baacte na yo banda yo ya église oyo oprovoka déjà Nzambe na acte nini. Alléluia. Na baacte nini oyo sala oyo ezotindika Nzambe atala yo oyo ezotindika provoquer Nzambe attirer attention na ye epai na yo nini yango oyo sala nini yango oyo sala. Alléluia. Totanga na Bible. Langi totanga mwasi moko. Ndeko ya kotanga bien atangeli biso. Tozotanga na Juge chapitre 4 verset numéro 18. Juge 4, 18. Okoko kitati na 19. Amen. Juge 4, verset 18. Bible lobby, Jaël sortit au devant de Sisera. Jaël
Jaël abimi liboso ya Sisera. Sisera oyo azalaki chef ya armée ya mboka oyo ya kanezala kokundisa bana Israël. Et lui dit, alobi na ye, entre mon Seigneur, entre chez moi, ne crains point. Kota mokonzi na ngai kobanga te. Il entra chez elle dans la tente et elle le coucha sous une couverture. Akoti na tante na ye pe alali na se ya couverture. Il lui dit, alobi na ye boye, donne-moi, je t'ai pris, pesa ngai na bondeli yo un peu d'eau à boire, car j'ai soif. ndambo ya mai mukie na mela po naza na posa. Elle ouvrit l'outre du lait, lui donna à boire et le couvrit. Na place apesa ye mai, afungoli nzanda ya miliki, apesi ye pe ameli yango. Il lui dit encore, ayebisi ye lisusu, tiens-toi à l'entrée de la tente. telema liboso ya tante na yo. Wana mutu azoyebisa ye eza Sisera, azoyebisa Jaël. Et si l'on vient t'interroger en disant, y a-t-il quelqu'un ici? Tu répondras non. Soki batuni yo eza na moto moko oyo azali awa, yo zomisela bango te. Jaël, femme d'Héber, saisit un pied de la tente. Jaël, mwasi oyo azwi libende moko ya tante, asimbi nzete moko ya tante, Prit à main le marteau, pe azwi marteau na ye, s'approcha de lui doucement apusani pembeni na ye malembe pe na kimia, et lui enfonça dans la tente les pieds qui pénétra en terre. akotisi ye yango pe kiti mpenza ntina mabele. Il était profondément endormi et accablé de fatigue et il mourut. Alalaki na kolemba nyonso pe ntango akotisi ye yango ye akufi. Alléluia. Parole du Seigneur. Betela liloba nzambe makasi. Awa tolingi tolobela mpenza Debora te. Soki tolandi lisolo oyo bana Israël bazalaki peuple nzambe alingaki makasi. Mais lolenga lingelaki bango ezalaki pe lolenga azalaki kobetela bango fini. So otangi kaka na Bible awa évangile aza kaka les enfants d'Israël fait encore ce que de plaît à l'Éternel et l'Éternel leur a entendu. Alléluia. Donc soki basalika ya mabe liboso na nzambe zamba teki bango. Oyoka moko bango bande ko gagner bakomi ko kundisa bango. Wana lisolo ya Debora liboso balobi ba juge bazalaki suna makasi te. Juge bazalaki na makasi te, force ezali su te po bazalaka kolonga bango. Et Debora alobaki ntango na telemi lokola mwasi nde lobiko yaki na kati ya Israël. Mais so totali yango bien, lobiko yaki na kati ya Israël ezalaki na nzela ya Debora te, ezalaki na nzela ya Jaël. Amen. Alléluia. Et yaki na nzela ya Jaël. Jaël wana pa aza lolenge ngai na yo mwasi tozali. Yo za mwasi ye pa azalaki mwasi. Ayebi ke mutoto zoluka eza ye wana. Na kati na tante na ye avandi. Amoni sikoke kuna lokola nzambe alobaki azolivre Sisera na maboko ya mwasi. Abandi kokima Jaël atelemi. Alobi oyo mpe fo ezala saison na ngai. Ekomi ngonga nga na pose mpe acte. Alléluia. Libota nange tungisa mingi. Église nange tungisa mingi. Na kwa hivyo occasion eleka te. Esengeli nga pe na pose acte. Jaël atelemi. Oto te koloba, tamba zoloba provocatrice. Esengeli o tourner attention moto moko vers yo. Ya telemi na porte. Ya zokima abengi ya biyaka. Kota epai na nga kobanga te. Ami bimisi mutu malamu. Kota kobanga te. Yaka. Yepa moni pendake awe ze sika na koki na bombama. Ayepa koti. Tango akoti ayebisi soki balobi mutu azao, loba mutu azate. Yepa ayebisi na kolobaka bongo. Pesa mama ya bite. Si on appelle ces mains ici matin, il faut appeler ces miliques pour comprendre que n'a yambi malade. Alléluia. Pour appeler ces miliques. Aje appelle ces miliques. Amélie milique tant amélie habité. Ah peut-être dans un maboko malade.
Et Seigneur, dans ce qu'on a là, la porte qui déjà pour l'imba. Alléluia. Amen. Alali pongi. Tala tonto mazolo bako. Ako pusa bangula na biso na sena makolo na biso eza na pamba te. Eza na pamba te maloba nzambe eza solo. Mutu anyoko ni bangwe bele ya bambula. Aye na malembe ye moko komitika. Ya yomoni eloko ane tungisaka yo. Po komprena ate nani waza na kati na yo. Ya moti lelo eloko ane zo tungisa yo. Alléluia. On doit comprendre que oyeba nzambe nini. Po nzambe aza na kati na yo, aza le tout puissant. Akoti. Tant que pena moni ameli miliki alali penza azui pongi alobi voilà. Ngonge ko kisko ngana poser acte na ngai. Muto to banda lukaye na koti ka ete occasion ngo epesa lelinga. Azuye apomiye. Tangu bango bazoya ba ekokuta derrière sa sila na kinayi. Alléluia. Yo no ozana ba problème nyoso ozana nango. Oninga ka nde pasteur nde. So pasteur ayete yo yimi. Ona kota ki hôpital ba kotala ngate na longwe na ngai. Okutu mwana sala kiboye abayete yo zo zela kaka ye. Zambo ya la kisiyo. Katango yambaki olobike na yambi olokola mokonzi pembo biksi nanga makambo sike bandi na kati na yo sozaki mutako banga fwelongwa sozaki mutako lela fwelongwa. Alléluia. Amen. Ba akti yango ozopose oyo ezotindika nzambe atala yo. Ba akti nini ozopose yo na kati eglise opanzaka na kati ya famille opanzaka taza bato mosusu na famille soki aye ata makambo yango ezalaki ndenge nini mais présence na ye fakitisa makambo wana na se. Amen. Alléluia. Mais yo oza mwana nzambe so makambo eza na kati ya famille ntango yo ozokoma babie ndenge ayebo moto elingi opela makasi ndenge ayebo toyoka bwana ndenge ayebo tozopanzana. Alléluia. Oyake église ozaki no mwana malamu okangama na banani okangama na banani bato oyo okangama na bango nde bazotindika opose ba acte ya mabe ba acte ezotindika nzambe apesa o mokongo nzambe otala ote mpo ba acte wana ezosimba te. Alléluia. Amen. Ba acte ozopose ezosimba te ngesalanga mawa oza mwana nzambe oyamba Yesu lokwa mokonzi mpe mobikisi oye na kati eglise ozomela mai ya bomoi na ange ya eglise ozamba tie awa apesi bino ange wana awa yenda aza bénédiction mpona bino. Mais yo motala kaka bovanda ekiri ya 3 personnes, il y a 2 personnes, il y a 4 boloba makambo nini mpona ye. Alléluia. Boloba makambo nini mpona ye. Nina ngo bobongisaka yaya yo poza ba acte tant so mona ba acte na poza ezala ngo ya mikie mayeba ke nzamba mona ba acte wana ezala ka ya mala. Alléluia. Si sera ye amoni kete na ke kobomba aye obomba mapaja he ok abosa na ke jael asa mwasi nzamba tondisi na mayelo azwi na classe te mais mayelo azwi pa nzambe. Alléluia. Bana biso lelo ba mayele so ba ndolo belo français yo lo ba ngo kama be ndelo congé. Alléluia. Mais mayele ba ngo bazana ngo za classe so biso to zana ngo za wite pa. Amen. Mayele ngana ngo kolele eza lo nzamba pesinga yesu ne mayele la classe problème ezaki ngaza na mayele uzaba pesinga yi moi c'est sengelo za na sagesse nakabolaki yango eza 3. Moi c'est sengelo za la sagesse, moi c'est sengelo za la courage. Eza mibale. Moi c'est sengelo za la sagesse, moi c'est sengelo za la courage. J'ai soki azalaki na mayele te ne benga balonga te. Alléluia. So azalaki na mayele te ne benga balonga te. Oyebi proposer ba acte et c'est vous en mayele ensemble. Nzambe soka pesi yo mayele makambo so bando sala yo mo bando kamo na osala mondenge nini.
mais mayele nzamba pesi yo. Mayele nzamba pesi yo et que pesa yo bi ya no tam susu et ya no moko linga ko so mo tam susu après 4 ans mais na mayele nzamba pesi yo ngo o so mo tam susu na 1 mois pas aussi pelo quoi. Alléluia. Pour poser ma acte o e ko tindika nzamba tala yo to e ko tindika batu batala yo et sengo za na sagesse ko te pa ya nzambe. Et Seigneur a mis autre senga kango. Nzambe pesanga mayele, pesanga sagesse. Pour sagesse ya nzambe, ne ko tindika yo sala musala nzambe malamu. Sagesse o nzamba pesi yo, ne ko tindika yo batela libala na yo malamu. Sagesse o nzamba pesi yo, ne ko tindika yo bokola bana malamu. Alléluia. Ma présidente lobita mazaote ya biso. Aebisi biso bana na nzambe esengeli na kati ya mabala biso tolonga. Soki olongi te na libala oeshue nzambe osepela no te. Po soki eza na bato bakoki koensegne bato malamu makambo eta libala fo ezala bana na nzambe. Po yo deja osala bolingo ya solo na Yesu Masiya. Yesu aza mobali yo oza mwasi. Oyebi bolingo wana malamu. Oyebi ke Yesu alingaka nini? Tango zoyeba ke nzambe na nga alingaka boy, Bible ekokanisi mobali na nzambe. Alléluia. Soki otamboli selo ba principe ya nzambe, okoeshue te na libala. Okoeshue te. Bato ebele bazoeshue po batie mayele ya mokili. Na place otia mayele ya nzambe, osenga sagesse epai na nzambe, yo ozosenga sagesse epai ya baninga. Alléluia. Muto oyo kutai na ye wana oyebisi ye nga libala esimba te. Mokobisu toza mwana mwasi moko aza nano elenge na libala na asali 50 te. Soki 5 asete ezokoka sikoyo alekisi bata moko difficile na mobali na ye aza kopartage kaka nanga. Soki aye na oyebisi ete tosala boye tozongisa boye tokota priere tosala boye tozongisa boye. Sikoyo jour mosusu mobali na ye bakota ye na mwasi atindi ye pa mama moko boye. Mama ngo paza eglise ayebisi ye bazobengo pa mama kingani abengela ngani nga aza na problème te na bona nga ba problème na sina yebisa osole makambo na nga ke solo mona mama ote okende ka bosolo yebakei lokwa mbala balobaki akende matata ezalaki amikitisaki ntango akomi abandi osola na mama. Mama na tuni bozowela nini? Nga nayebi na nga te ye mpe koyebiso mutu akoloba mama tozowela ote ayebisi ngai yo ozosalela ezuwa yo ozomona ndeti azolingalinga basi yo ozomona ndeti asalaka boye azomisaka boye eske eza bongo yaka nayebi te ye mutu akoyebisa ye ayebisi abitala po sukisa ye eza yango problème te yaka na foto na ye toke place moko ana ye manga te olanda mama na kati eglise abe aza na ye nganga te yo yaka na foto na ye so oye na foto na ye tokende yo olobaka makambo oyo olingi azala mpo na yo oloba moka na foto ya okangaka maloba wana asaleleka bapriere asaleleka priere so asali priere esili ozongi yo moko omona ntango ayoki mama nayebisi ye merci nayoki toke journi atie jour ayebisi sava nayoki azongi kouta na ye pa mama na directement ye pa na mama tala naseki nayebisenga mikaki eyebisa mobali kobobele te yebisa ye baplace atindaki yo makambo nini oyo bayebisi yo soki ekesenga okontinue na ye to kontinue na ngai ozomona baacte yango oyo ezoya koboma. Alléluia. Mwana bato yozwa foto na ye okende nango okende nango kuna oyebi ye muto oyo memi foto wana muto oyo ozomema foto wana aza muto nzambe apesi yo mpo bolekisa vi na bino mibale ensemble ti soki yazonga to moko na bino akufa ya memi baacte ozopose ekobendela o baproblème na place nzambe atala yo ekoma sikoyo muto oyo okei ntango
tant yoke déjà ko signer même parti à Bongo au comme il a kani ou bien ça ensemble ou bien ça ya kuna parce que yo comme déjà kuna iba ke nzamba opesa yo mukongo nzamba okala olisusuté alléluia akeya lobité na yebisa ye kasi kende ko yebisa ye yebisa penza nebise ko bombele lote pe yebisa na kenda yebisa mo mama akepa yebisi tanwa yebisi mobala ekoluka ngoma balimbisa ngai nayebaki te ke ya kokoloba nde bongo te nga bitin yo falo tika yakende na foto na yo pesa foto akende nango eza ngo problème te yo sokoka te kosala omwasi na yo alingi tika bakende ngo kuna basala po yo siko bandosala makambo ye alingi alléluia ba acte tozopose yango ezokofere échouer se biso ba acte tozopose yo posa acte oposa acte nini mwana na nzambe oyo ozoluka la provocatrice ya nouvelle saison esengeli ozala na crainte ya nzambe esengeli ozala na crainte ya nzambe obanga nzambe tala kobanga nzambe batalisaki biso eza ebandeli ya mayele soki ozobanga nzambe nde mayele kotonda na kati na yo mwasi ya solo ozolinga omarke ta na yo esengeli na yo obanga nzambe na kati ya eglise bato baobanga nzambe te evangile nde ozomona bato na kati ya eglise bato baobanga nzambe te yango ozomona makambo ya bato ebele ezowumela olelaka na likambo moko wana ozozwela yango solution te ozomona ndeti place koza nguye eza te nguye ezali yo nde obanga nzambe te nzambe aza nzambe ya baprincipe alleluya nzambe aza nzambe ya baprincipe asengi eloko makasi te ayebisi obanga ye soki obangi ye nde sikoya otala yo te alleluya provoke eko provoke ka banga ye ntango wana obanga nzambe mwasi ya libala mo kristo oza na kati ya libala oyebi makambo oyo osala ya libanda baacte wana yo ozopose ekebendela yo baproblème alleluya mwasi oyo ayebi kochange aye kochange temps ya mboka na bango aye kochange saison balongwe na kati ya saison ya kolela balongwe na kati ya saison ya kolela balelaki temps molai bazolela kaka lobiko eza te bango balelaka kaka mais basi otango batelemi jaela biter likambo tozwela ko solution talomo likambo wana etungisaka na famille na yo esengaka yo nde otelemi oprovoke nzambe soki ka yo provoke nzambe nzambe atali yo aotala mpe libota na yo likambo ezotungisa eglise oyo esenga yo provoke nzambe soki ka yo provoke nzambe nzambe aotala eglise oyo alleluya na kati ya libota na yo nini yango ezotungisa nini yango ezotungisa yaya ngai awa koko na bino nabotami na famille pauvre alleluya lisolo partout nakenda kote ya nabetana biso tozalaki epa na biso tozalaki na nsima te na ndako ndako mosusu ezalaki mabele bongo so okomboli yango ozwi kantine fo zwa mai obwaki mai mpo mabele esala nini evanda mpo mabele evanda tokola ebo na ndako na biso tozala na televizio te wana bamamo bazali ya basi bakusani tokoyeba wana totala bafilme bateatre de chez nous totala bafilme badona beja babiloko wana biso soko twana tv te foko ketala pa bato twandoki etala pa bavoisine na biso bango totala nene na bangoko tokende foko ketala televizio kono so mokwana babi bokota na ndako te botala na fenêtre sikoyo na fenêtre yango boowela alleluya na fenêtre yango boowela nakenda deja libela ntango so oketelema na fenêtre anafa 30 minutes théâtre banda otelemi otala télévision so mokwana bakoti bino na ndako kofanda na bakiti na so te ofanda na mabele alleluya amen ezalaki
courir exactement dans le groupe papa maman dans la présidence biso pedoka bateau tina te faut que nous à la télévision pendant bango maloba sope atinda ki opoyo ebima ota te pas la chose obimi osani bino mwana ngoti alléluia tango na eko yeba nzambe na tali origine na nganga binono eko continuer boete alléluia na yeba nzambe na âge à 14 ans Outa na yeba nzambe na âge à 14 ans ngai na oke maleme pona oke bokisa 50 na tikala upemba te pona yeba ibisika na uti alléluia na yeba ibisika na uti tangu na yambi Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi na nga bite nga fonza mbatana alléluia nga fona provoquer nzambe nga fona changer histoire. Nga na travailler na protocole, na travailler na intercession. Oh babito mema baba na ko mema, babito kombola na ko kombola. Totana na ko tana na la terre na bisi, yo terre na bisi. Yo terre na bisi. Nga la terre tina babisi. Na terre na bawente partout na okenga bingai, il faut zamba monanga. Nga na boko mi na via pasi bana nga boko ma na pasi. Alléluia. Na bandeko banga bingai. Pour la télévision de Lix, la télévision de Lix. Pas la télévision de la chambre là-bas. Alléluia. La tindika qui s'embata la gagne. Il y a tindika s'embata la yo. Provoquer Zambé. Jeune frère, jeune sœur, maman, provoquer Zambé. Et ça m'a retardé. Provoquer Zambé, s'embata la yo. Provoquer Zambé, s'embata la yo. N'a pas qu'à contre la Lix. Na kata famille na mabale jate na nzela na mabale ko. Alléluia. Autant moi na nzambo yo bongo na mutema. Famille na weza ki famille moko ya tina te. Baba la te ba senta bangoka. Yo yebi déjà nzambe. Mais bato bazana simano fie to simba kate. Est-ce que yo zo provoquer nzambe? Ozo provoquer nzambe. Ba atini yo zo poser. Ba atini. J'ai la lobité. Et pourquoi continuer pour être? Et c'est quelqu'un qui a la sila na mouton. Ça la mouton pour mis sa famille na yo. Et le roi d'Ambo aussi la nana ye. Aussi la nana ye. Et le roi d'Ambo. Na yo moko kate. Alléluia. N'attendez dans ma classe familiarité. Na autant ça. Azati. Papa porté disparu. Maman soit qui a vu mon on a aimé ça. Alléluia. Ah, te zamba ibi ninga lokota batu na yo. Nga zamba lokota ngai. Alokota ngai. C'est possible, nzambe pas lokota yo. C'est possible. Ça la provocatrice, ça la provocateur. Il y a une nouvelle saison. Saison est ça qui a ma baie. Et comme ma saison est malade. Et comme on continue saison s'acheter. Saison est pour payer. Na kati ya vie na yo. Na kati ya vie église. Na kati ya vie abana na yo. Alléluia. Ici quand même la comité bana ngabako. Bazade ya mi balo bazo ya bampa le bazade ya na licence ba aussi licence. Alléluia. Nanzambe longo la télévision j'appelle XT. Na ono ba pola to mo kisa mwasi mokwa. Bashamba ya mwe zami bale basana ya mona kata bashamba. Na mama bango nyoko la nga mama fa ebe nzambe. Mama fa zale mo beni masana. Ayebi nzambe te. Bibelo be sengendi. Na baba osale la nzambe te. Non, non, différence c'est ce que les ala. Ni na mwezo nyokola yo. Likambo zo nyokola yo nzamba ozela kaka. Yo sale loko moko o ekotindika ya tala yo. Tisi kono sale loko etindika nzamba tala yo. Alléluia. Sale loko ekotindika nzamba tala yo. Sale loko ekotindika nzamba tala yo. Alléluia. Yaya na banga iza. Na lobité. Famille. So na bika na continuer la lignée o isimbate. Na nzela nge sengeli makambo changer. Na banyo sale na Nzambe. Na kati ya bolenge nyonso. Na église. Na kati ya église ona ye balata pantalote.
balata kilote te kolata jipa mokuse te nga azaka na bapantalon nazaka na bakilote naka na bajipa mikuse omona biloko ezake bayeli yo bapesi yo ezala guna yo tosani olataka sikoyo komi na oke eglise lokwa mpe nalingaki eglise makasi il faut nakende te okende évangélisation na olata nini nazwi polo. Alléluia. Amen. Ya. Omonde ya lati bo eza bodi eza bodi ndenga lati ngo. Ngasko no zwango na komisa mo ship. Na liboso etu. Alléluia. Na jua ngo la kitisa ngo na jip eza kingo na ngo wana na fungoli ngo na changwa. Na komisa ngo merci ya yavana. Na komisa ngo ship. Na juste qui chemise, la lati, na keda évangélisation te. Alléluia. Na keda intercession te. Yo ko église ozo bisanzambe na ala lipapa te. Ko église ozo bisanzambe suki ya malamu te. Ya. Salela nzambe ndenge oza. Zamba omona yo za lipapa te moye na présence na ye. Amona yo za la mama longa te moye na présence na ye. Tango yo zo sala bongo ozotindika yatala yo. Alléluia. Soka ebiso lelo na ebi na ngambula somba elamba te otimati. Alléluia. Ekomo ya moko. Ovandika boyo kaka mama yango. Ovandika boyo lipape yango. Ovandika boyo gode yango. Ovandika aya. Tabetela no Yesu maboko. Betela Yesu maboko bien. Kala, esengeli ko ozala courage. Omoni bisika bato balo bake place wana bato bako kate yo ko kananza. Place bato bako yo tia mutu. So yo tia mutu esimba. So bango ba shuaki yo ko shuete. Bango ba shuaki po bazaki na Nzambe. Alléluia. Nga mama na biso shuaki po azalaki na Nzambe te. Ngai bana nga ba okotama ba okutanga de na salela Nzambe. Alléluia. N'échoué. Jamais. Si on a échoué, c'est que nous avons comme monté au bout. Place papa, on va comme mécaté, yo méga. Ça a la conviction que Aton a opposé ce petit santan. On a opposé Aton a mécapé et Kosimba. Alléluia. Et Kosimba n'entendez. Et Seigneur, suivre la parole. Et c'est que l'Olanda Liloba ya Nzambe, n'importe quel liloba te. Et c'est que l'Olanda Nzambe. Moni mwaso, avant de na sena makolo ya Nzambe. Azo yoka maloba Nzambe, vina yeko kesana na muto ayoka maloba Nzambe te. Muto azoka maloba Nzambe te, makambo epele pa yebi yango te. Mais yo zoka maloba Nzambe ozoyeba deja ke makambo te. Ngata komo Kristo na koko saela yango boye te. Ngaso na sali boye ekosimba. Soki na zongisi boye ekosala boye. Yo kaka Nzambe. Alléluia. Mote aloba ezaki miso. Monoko na biso toloba mingi te mais toyo kaka mingi. Soko zo yoka mingi. Nde sagesse ke matarakati. Ndeko tindika osiko opposé ba acte oyo ekosepelisa Nzambe. Ndeko tindika yo opposé ba acte oyo bato bakotatola te. Oyo penza aza ya Nzambe. Bisika na asalaki, bisika na bato bakubande kobanga, mais ye asali esimbi. Esimbi poza na Nzambe. Esimbi po kangami na Nzambe. Esimbi po kangami na mutu eshuaka te. Nzambe banda akela mokili oyo atikala koeshue leloko moko. Bongo yo la Dieu échoué quoi. Bongo échoué te. Alléluia. Courage na yo. Oyo zana ngola kati na Nzambe. Oyo zana ngola nzela ya Nzambe. Courage wana ndeko tindika ya Solomo na makambo Nzambe akosalela. Na lombango vraiment totanga ba verset oyo. Total in Exode, chapitre 3, verset 10 à 9. C'est aussi le signe de Tokotanga Lisusu na link. Exode 3, 9.
Exode 3, chapitre 9, 10. Exode chapitre 3, verset 9 à 10. Tout ami n'accompagne Jésus. Amen. Voici les cris d'Israël sont venus jusqu'à moi. Tala makelele ya bana ya Israël eyeti epai na ngai. Et j'ai vu l'oppression que leur font souffrir les Égyptiens. Namoni lolenge nini ba Égyptiens bazonyokola bango. Maintenant, va, je t'enverrai auprès de Pharaon. Sika wakendenga nazotinda yo pembeni ya Pharaon. Et tu feras sortir d'Égypte mon peuple, les enfants d'Israël. Pe yo kobimisa bana na ngai Israël na mboka oyo ya Égypte. Parole du Seigneur. Otangeli biso lisusu na liku. Kotokeni ba moko tokeni na kosilisa Luc chapitre 8 verset 43 à 44. Luc chapitre 8, verset 43 à 44, j'ai lu au nom de Jésus. Amen. Or, il y avait une femme enceinte, atteinte d'une perte de sang depuis 12 ans. Ezalaki na mwasi moko azalaki kotanga makila bandambula docteur baka 12 ans. Et qui avait dépensé tout son bien pour le médecin. Abebisaki misolo na ye nyonso epai ya baminganga sans qu'aucun n'ait pu la guérir. Abikaki te malgré kobebisa bambongo wana. Elle s'approcha par derrière apusani na nsima et toucha le bord du vêtement de Jésus. Asimbi elamba ya Yesu. Au même instant, la perte de sang s'arrêta. Kaka na ntango wana makila oyo ezalaki kotanga ekatani. Amen. Betela liloba Nzambe maboko makasi. Betela penza liloba Nzambe maboko. Kala omoni na kati ya makambo pari ya Nzambe eza pari ya biso mpe bato ezali bote alobaki nyonso te Nzambe akosala balobi Nzambe alobi ayoki makelele ya bana ya Israel. Donc bana Israel baleli balobi towumeli na kati ya bowumbu tozokoka lisusu te souffrance eleki baleli balobi Nzambe ayoki makelele netozi koloba esengeli yo otindika Nzambe atala yo citation ya libota na wana ewumeli Nzambe ozela yo otindika ye atala yo. Citation ya eglise oyo ewumeli Nzambe azozela yo otindika ye atala yo. Bana Israel baleli Nzambe alobi ayoki makelele na bango pe atindi Moïse alobi kende po kende kobimisa bana nga na Egypte. Alléluia. Yo nde Nzambe atie lokola Moïse na kati ya libota na yo nde Nzambe atie lokola Moïse na kati ya famille na yo. Yo nde Nzambe atie lokola Moïse na kati ya eglise oyo. Makambo ezosimba te makambo ezokende liboso te Nzambe atie yo wana eza na pamba te atie wana po yo ndosilisa makambo wana. Okotindika Nzambe atala yo na nini na bapriere na oyo ozosala na basacrifice na yo na baacte na yo ozopose te etikana memana ngai chaque dimanche na zimokana na bandokele nofani na ngai ya part eza mosusu na ye mpe na action de grâce na ngai ezaka mpo na libota na nga na depose yango ya Nzambe nalingi libota na ngai continue boye te nalingi makambo na libota na ngai change libota na ngai ewumeli na kati ya pasi libota na ngai kobala eza te na kati ya libota na ngai mabota eza te na posa Nzambe yo change yango. Nzambe olinga yoka makelele na yo. Alléluia. Makelele na opotindika ye asala. Mwasi aliki balobi aumeli pendant 12 ans. A dépensé bambongo. Mais azwi lobi côté.
Alléluia. Tala, ici est à la formalité. Voilà le bico, et vous n'avez pas ça. Alléluia. Moutako kende tolokate mutaobela azui ate bazui visa bake ende akepe na ende simbite azongi koli toyoka mote. Alléluia. Moi ça balobi mbongo esili ye atikali kozwa lobi kote. Maintenant bayoki ka Yesu azoleka alobi te na yoki kabikisaka. Na yoki bakufi misu bamoni bato batambola bate batamboli bato bazongisa bote bazongisi boye tetikanga mpe na kende kotelema kawe ya telemaki azwi courage wana. Alléluia. Azwi courage wana alobi te na telema sikotango atelemi baze ebele ekosalama ndenge nini nzambe atie sagesse na kati na ye soki olobi okende kana nde bato baza bongo esimba te yokende kana ndenge asima. Alléluia. mayele wana euta epa nani epa ya nzambe moto akopesa mayele echange vie na yo echange vie ya eglise oyo echange vie ya famille na yo ezaka nzambe. Alléluia. akeka na nsima alobi te ok, na nsima esuka bongo te il faut na poser acte. Alléluia. Il faut na poser acte. So na simbi songela mana ye na kobika abika eto abika kiti aja mwasi moko alingi lelo simba songela mbaye eza mwasi moko akata convention azolinga simba songela mbaye Yesu poser acte oyo ekondimisa nzambe poser acte oyo ekotindika nzambe atala yo soko continue balobi Yesu ayoki nguya moko na kati na ye ebimi abaluki atuni nani asimbi ngai. Alléluia. So otanga on seka ba ekolo ne pe on ba lema na on ba baleke bele. Ça va tuna asimi ah. Yo mona te ba passer bele ba otindika biso. Kozo tuna na asimbi. Alléluia. Amen. Atela ni mo kwa tomboka. Vina kwa continuer kotika la boete. Alléluia. So que ça là bongo, tant convention na réalité. Convention et pardon. Par le but, ça la provocatrice à nouvelle saison. Yo, ça la provocatrice. Alléluia. On change saison et botanayo. On change saison et église. On change saison et quartier. On change saison et libalanayo. On change saison et bananayo. Ma convocation tika la kalolenge mon côté. Bible le dit, les ténèbres ne régneront pas pour toujours. Alléluia. Et Seigneur molili etika nzela na pole. Biso tozaba na molili te. O biso tondimela za pole.